inspiraki nga SB na misi merci na Maps nautaki kosala bafilme moko na SB alors bafani wana babuki babengi batindi vraiment bolingo na bango yana bakabaza na motema babakuba na motema Sila intervenaki vraiment c'était bien ils m'ont vraiment soutenu tindeki na bimaki nakuba nazali merci na je ne suis pas dans les polémiques, je ne suis pas dans les conflits, je ne suis pas dans toutes ces choses-là. Déjà difficile. Quand on a zoé yoga quand on va aussi là, oh belle vie, je ne connais pas trop. Je ne connais pas trop. Pour que résoudre les problèmes, il faut y aller dans le temps. Sinon, tu es au de bêta, il m'a pris ici comme bêta. Moi, j'ai parlé avec Elombe, j'ai appelé Elombe. On est papa à Bana. Le problème c'est quoi? Il m'a dit ce qu'il m'a dit, il m'a dit à vous continuer. Il a sali, il a dit aussi. Bon, nakendaki si la benga kinga. SB, Maps, la benga kinga, que non, il y a qu'à jouer, na ebe na jouer. Na olobate que naza mutu ya sila, te, naza artiste. Comme Bellevue va benga nga lelo, na obena ko jouer. Donc moi je n'ai pas de conflit, moi je suis artiste. Nous partager savoir la connaissance pas donc il conflit vraiment moi je ne suis pas dedans et là on a aussi un cas qui bon ils appellent pour un moment il y a vraiment temps parce que vitesse bino bango ba yenango lelo ya Android yango peso donc na ba fan ba comme kota makambo ngo et puis comme mabe parce que kofinga na comme na ba vie privée. Le problème c'est à kobenga bango mibale tant que papa. C'est ce que j'ai dit à mon frère. Il a dit aux papa tika na papa. Il faut benga bango en privé. Yo moko kutaina bango mina sina sala bango plus de 2 fois. Mais non on a réussi kaka pour vendre ça bango teke bazala. Moi on a pesi akoya. On a mso ayete. Mais ça arrive aussi quand papa comme des faibles, des papa. Et comme agapi. Parce que bakoli bakomi baresponsable ere moko akogaze pepere ere moko akogaze pere nini olakisanga nini ya mosala na biso rivalité ezalaka tokosala rivalité nga nasali koleka yo oya biso aza danger oui azango d'accord te eza ke ekomi kofinga ekomi ya bakanda ekomi ya bakento ndenge oti oloba wana ndeko mabe parce que na mutako kufa grâce moko loyal yo betia ou beti oya beti on a film nanga l'équipe ba fan nanga ba soutenir yanga ba oya ba soutenir là c'est autorisé mais ya kofinga na ndi wana iko na mutako kufa c'est pas kana ebike Christian a gagné sur le Lazare Christian Shoga c'est évangéliste. Ne fût-ce que ça, il doit être reconnaissant que non, c'est l'on a bima, parce que lui est venu, n'était pas prêt. Non. C'est pour ça qu'il est non. C'est ça, il y a qu'un évangéliste, c'est un caractère. Il y a un produit évangéliste. Christian Zahikaka, ma petit Ali Sala. Tant que c'est tout ça là, il est pas Zoya, pas le rôle moi qui wana, papa Angwasa. Christian a commis caméraman. Donc il est vraiment, il doit être reconnaissant. Mais Christian a moins fruit à évangélisme. Il y a capacité, il y a une connaissance, il y a qui nous apprendre à mon évangéliste. Et il va comme Shoga, il va moins évangéliste.
Robe de gloire très disponible chez nous. Vous en avez besoin, contactez-nous. Tala ba robe biso toninga. Robe le pesa lokumu. Robe bois qui moi si beau. Moi ça longwa boya ko mandenge ni. Ata yo moi ça boya aboya la taboué pour la tani. Veut dire tunique de gloire to benga robe ou tunique de gloire. Vous en avez besoin nango, contactez biso. Bo mona et ko se défiler awa ya bandenge nyonso. Olingi ya boy. Kakayo, olingi o ezoleka. Kakayo, olingi pe eza na ngambo kayo, misusu pe ezo ya lisusu. Donc bongama zala bien, eza pe na prix moko très abordable. Biso tolinga kozala ba femme respectueuse, yango to lataka toujours na ekenge mingi parce que tala kaka pardon so ntayi bo feza na ekenge, moi si wala ta kitoko, yende moi si ba pesa lokumu ya solo, mama ya Congo, to pe moi si ya Congo, azali moi si ya lokumu, il faut lataka na propre na soin pe na soin tayi bonyoso. Olati tunique de gloire na yo, soko lati ngona ta. OK bureau. Okutana chef de l'État neti tembe. Okutana chef de l'État so polingi pas passer. Moi tourna papa, moi souki maboko boaki, moi perruque nanga iboye, moi perruque amulai. Kande yo moko olinga. Otiango sala moi bien. Babi pe na poto kuna ke non mulungeza makasi moto. Le bilamba olata yango ta mpepe ndenge memango. Ta mpepe ndenge memango. Mpepe ndenge memango. Elemba oyebi yango yango yo. Donc olati yango moi tour. Olingo ke pe fête anniversaire à moninga. Totinde le tunique de gloire et ça lui bien. Donc vous en avez besoin d'en hésiter même pas un peu. Très chers abonnés de Yokani Télévision na PCB Nombote, merci énorme de votre fidélité. Très chers abonnés de Nouchka Télévision na PCB Nombote, merci Nazongi Lisusu Naza Lisusu Nabino ensemble. On a eu un moment de silence parce que vous savez que la vie nous porte des coups de foi, il faut quand même se retirer et puis revenir après. Il s'est tozongi Nabino et Longo Tozali Torovanda pe Torovumela Torobeta Masolo, ainsi de suite. Vous le savez très bien que nous sommes sur ce plateau pour vous donner un bon travail de qualité, surtout ce qui se doit et ce qui se doit se faire ici. Et Zali Réunion se yebi komema. En plus, Nakatia, demain nous allons partager plateau ngai morote, surtout que tu as une invité moko de marque oyo et belé bazali ko luka pe bazali ko senga yango batebe batuna kindenge ni bozo na papa godete. Tozana papa godé na plateau, mais nazo partager plateau na con frère na mususu. On a ki ko pesa mbote avant na pesa papa godé mbote. Après tout côté na émission na biso ça na pesi mbote MK Yokani na abonné to MK et puis na abonné to Nouchka TV officiel lo to zabongona papa Godé na zali icône on va marquer époque na bango exactement et na musa pena sala tout zo na sisi malo pena poto bitali sur la groupe évangéliste comme est-ce que banda pour papa Godé pena ba kolo kopa exactement il y a beaucoup à dire. Merci. Papa Godé to pesi mbote. Merci beaucoup MK. Qui mezali? Très bien, Nzamba Salangolu. Tokai ko belaki, bien que tu en retard déjà au hôpital. Ouais. Na belaki vraiment ezalaki sérieux. Bon, nzoto na makambo nango sinon na belaki sérieusement. Il y en a bateau ba perdre déjà espoir. Vraiment. Même dans l'hôpital et pas dans la clinique universitaire, les médecins, ils vraiment sûreté pour récupérer. C'était quoi exactement? Mais ça n'a que Nzambe a contrôle. Amen. Mais sinon ça va. En fait, dans la crise, oui, j'étais à la maison. Na butu, na lali nanga normalement, comme tu sais là. Sans malaise. Sans malaise, rien. Na kati ya butu ce qu'on a kati ya pongi na ngaka na besoin de me soulager na côté le matin. Wow, c'est parti comme ça na côté le matin, vertige, mon kilo tourné et je suis resté dans cet état là pendant 2 jours na ko bimate à téléphone na ko yambate. Bon, Dieu était au contrôle, a organisé ma kambunaye. Il y a un ami qui est venu me voir, c'est un pasteur aussi, je le salue, pasteur Emmanuel. Wano zaki yo moko na ndaku. Nazenga mona ndaku. Ça là que bana bakende ki vacances. Donc j'étais resté pratiquement seul, même bonne na zong saki lokola bana bazate. Fena tika na nga moko na me concentrer nzoka. Diable pe banda ko lengela na ndenge na. Quand il est venu me trouver, ba trouver vraiment na ba dernier moment. Et bah je nga tourner l'hôpital, après on m'a réanimé na zonga ki, tout ça li ba examen, ba moni monaki, bapesi akisi, après rétablissement encore rapide de Salamaki. Na ba médecin maman bazoka moi mais nous zonga rapidement. Bon, maintenant on est là. C'est que mission Nzambe a fait ça ici là. Vraiment il y a encore voilà pourquoi il nous a encore
Mais on a zone moquée par rapport à ce que je parti camarade. Vous allez être agité vous. Avec kaka rolala. Donc on reste côté les matés, liaté, côté les matés, téléphone les autres sonner na ko yambate. Wow. Donc et puis tous les quartiers mon azo les capé wana lo kama ki porte fermée na idée qui na ça. Or na zaki na kati ndako. Alors ce jour-là, c'était le 30 juin. Donc la cérémonie dans l'église, il y a mariage. J'avais un rôle à jouer là-bas, il fallait modérer. Omi, Baselinga na yete, tant au mariage ici, bah comme c'est la question, bah depuis quand, depuis mercredi, depuis wow. Mais qu'est-ce qui se passe? Est-ce que va enlever ou comment? Parce que le téléphone est au compte négocié. L'idée est liée que notre est en attaque. Et puis en attaque, bah comme bah petit porte, rien. Tant que bah bengi na téléphone, bah yo qui se téléphone, ils ont sonné dans la chambre. Bah bien non, il y a quelque chose à tout bouca. Comme ça que la sac d'escalade doit na ba bouca. Et ils sont venus me sauver. C'est que Dieu était avec toi. Dieu vraiment été au fond. Pourtant comme l'hôpital, bah médecin bah lobby, on a raté des choses. Donc on a ba vertige, on a dit que yo quand on a sorti na force qui na téléma, on va repousser soit AVC, soit mort subite. Wow. Alors, deuxième chose, on a dit qu'il y a un jour mort. Donc, on a dit qu'on a soufflé à souka. Ce qui n'a pas été sous ce jour, on a pris la tongo. Mais, les gens ne pas mourir. Ton père est vivant. C'est le Seigneur le dernier. Il s'est élevé et il a changé de situation. C'est le témoignage. Bon, témoignage, je viens dans mon témoignage. C'est vraiment témoignage. Si on a dit que histoire à Vinanga, aussi les émissions. Donc, témoignage, je belé. D'abord, je suis dans la Combo Tamakaka. 5 ans après, papa n'a pas profité. Je suis resté avec ma mère. Donc, il y a un cola, Naebi, papa Zalagate, Naebi, moi, affection. Naebi papa conseiller à moi na té. Alors nazaki na chance mingi té pour réussir. Pour nazaki moi na suka. Alors nzambe asala ki na ndenge na Yesu na kipa ba camarade. Papa zo pesa moi na les conseils na pe na profiter. Mais il s'est fait pe to tangi pe ka ndengwana, to ndani pe ka ndengwana. Silisi pe ka ndengwana. Dieu a fait grâce. Na ba massa to kola na ba na ba papa na bango. Ma échoua na vie, mais ngam na papa te na vie. Donc, j'étais à mon à ma papa. Par rapport à la maladie, vraiment, na commission kanza. Parce que nous avons expliqué que ngam ko na tali ndenge makambo elekaki, je m'arrête. Nous avons ka nzambi kaka. Donc, na yango faut kana makana nzambi, nzambi aza toujours redevable na biso toujours salé là. Autant aux autres salariés, même Job Aloba qui se souviens-toi de moi, même Ézéchias Aloba qui se souviens-toi de moi. Ngapé na Isaac Nzambe, souviens-toi de moi. Et Dieu, comme il a des oreilles, il attend nos cris. Il est venu, il est descendu là. Vraiment. Oui. Voice wana ebimaki d'abord nalingaki te voice ebima yabo mon même photo nanga moko ebimaki te mais voice wana ebimaki ezalaki sur demande ya Marie-Hélène. Marie-Hélène ntango ayokaki eloko wana ayaki mbangu ntina campus ntango akomi na campus bapitalinga azalaki na Pati Melanga na Julie Bofi wana mpenza bandeko na ngai évangéliste. Alors ntango bamoni eta ndenge ezalaki ntango bamoni makambo ndenge ezalaki babi nono il faut tosala message ngai naboyaki abi non papa faut tosala kaka parce que na monde na biso baartiste ezalaka kaka bongo yango wana nasalelaki ye message wana na explike ye makambo ndenge elekaki ye enregistré yango apapiliaki mais ezalaki na impact moko positif parce que bato baréagir naye comprendre vraiment que nazalaka na bafan nakantisaki ke non bato bayebi nga te tout ça mais namonaki ke kini te RDC te
mais mokili mobimba. Donc tout le monde est venu au secours, nyonso badevos, balisala, bakaleb, donc bato mingi bayaki kosoutenir nga na bafani so nayebi te, epuis nautaki kosala bafilme moko na SB. Alors bafani wana bakuke babengi batindi vraiment bolingo na bango yana baka baza na motema bakuke bana motema. Si là, intervenaki, vraiment c'était bien. C'était bien, ils m'ont vraiment soutenu. En tout cas, Nazaré. Merci Naba. Merci beaucoup, Zara Deva de Nabango. Salut, c'est 5 minutes pour mon activité. Des fois, quand on a un salaire, on a quand on a des problèmes, là où on comprend que le coma qui est déjà suscité, n'a pas de papa, tout ce qui est l'histoire de vous allez parmi les fondateurs, oui, avant de clôturer le dossier, on a remercié l'association Nyonso ya artistes, entre autres ANTPC, on a un membre, qui est mon président Massouma, qui est dans l'hôpital, oxygène, qui est dans l'hôpital, et qui est dans Kinga, vraiment, on a un artiste, on a un canissar, qui peut Massamba Benga, qui est dans Kin. Azaki na Congo central abengaki nga vraiment a réconfortaki nga vraiment napesi bango nyonso merci moyena tanga bakombo nyonso awa eza te. Alors revenons na évangéliste. Évangéliste ebandi na 98 d'évangéliste ebandi, donc naza moto nayaki après te nazalaki na kobotama évangéliste. La petite histoire, évangéliste et bandit, révélation, topé vision et où pas Gabi Kiwa. Nous avons salué la Belgique et pas Azali. Nous avons pas Moulaye. Gabi Moutazwa qui idée dans l'église. L'église où on a dit que Sambela et JCN, l'église de Jésus-Christ pour toutes les nations. Pour le pasteur Nango, apôtre Jean-Robert Engondo. La PCM c'est Mobile Marie-Hélène. Voilà, il y a des pasteurs et bango surtout au monde qui est début évangéliste pendant ça dans l'église. Maman Marie-Hélène en dosambe. Donc ngai nazaki libanda. J'étais l'unique pour nazaki libanda. Mais comment je me suis retrouvé na kati? Gabi c'est un frère, c'est un ami. Donc on a lingwalawa ensemble na kabalo, puis na kabalo on a kiti. Évoluer qui n'a pas catholique comme les bâtiments sont pas catholiques, c'est na catholique, donc encadré la bilinga mwinda, tout ça qui na citoyen noir, tout ça qui pas police, voilà, kaza ya mukasa, kaza qui ya kagwa, et ya bulu, voilà. Alors tango de ekolungwa na catholique, ya qui na ejisen, kai na qui na louange. Moi je suis na louange, pas ya pasteur, là si papa na kana alors kabwana kiwana tanga bandisco idée ya kosala groupe à se souvenir que tango tozaki na catholique tondo sa ba théâtre ya Yesu ba biloko wana tondo sala ngo mingi kutu mtando za la Satan ezaka kadi kama ndo ba rola ba Pilate ba nani. Alors c'est ce qui fait que ayi ko kanisa ngabi non na vie moko boye ngana sala boye yaka na to partage. C'est comme ça que je suis venu de Tanaki Sangani. Parce que les bandits, Marie-Hélène, Bandeli, Sœur Angèle, Mimi Akame. Voilà, Marie-Hélène, pardon, papa, vous avez déjà marié ma pasteur. Té, Wananan. Voilà, vous avez nos gamins, Sœur Kaya. Voilà. Et puis, vous partez sur ma soubango. Dans l'église. Papa Gabi, pardon, non, je Papa Gabi. Papa Gabi, pardon. Papa Gabi, pardon. Dans ce vélo, maintenant, nous devons faire bon, tango tobandi peut-être comme monsieur Okimanga, mais tozaki na liboso Gabi, tozaki na Marie-Hélène, tozaki na Sœur Angèle, tozaki na Mimi Akame, tozalaki na Nicole Ngomba, tozalaki na Pati Melanga, wana kote ya basi. Mibali igeti pazalaki na Bandeli
portugais mpe azalaki kiro mpe azalaki bashoga baye après mali babukayo mali sala baye après donc tobandaki vraiment eza na bao mpe bamonana mpenza te mais bazalaki na ebandeli donc bamikendelaki baser fita azwaka role ya jibarita ye mpe azalaka na biso tozalaki mwa mingi oyo tobandaki bana kaka ya église nalinda banda kokoma mingi histoire ya liboso epeta histoire ya liboso ezalaka idée ya sœur Marie Hélène mais moto abandaki kosala scénario script ezalaki kaka donc abandaki kokoma mingi epuis mingi na Devos mais Devos ayaki après Devos azalaki ne ntango groupe ebotami mais aboya makambo ya théâtre Devos kozomona alinga yango kuta tambo mpo azalaki diacre na église alobi ote nga naza diacre nga makambo tozobondela ye ya kojue ata role ya paster loko oza diacre ya kojue ntango akota boye abeti mbala moko esimbi lelo atikala ti ndenge aza wana non te tobanda kokoma mingi ngai na ye kiro azalaki directeur technique kabi azalaki président réalisateur voilà un moment là en fait d'accord nous marqué pena ça pena succès à de partout bana nous pena bazaki ba conquérir la musique photo de l'époque on a pas de internet obligé bana nous comme on a été bandé bon en tout cas koloba vérité na époque na biso tozali na baconquérant pourquoi parce que philosophie oyo biso toyaki nango ezalaki autre ke oyo tokutaki na terre donc bango bazalaki na bathéâtre populaire tokutaki ba sans souci tokutaki bave masumu tokutaki baelombe bazalaki mais biso toyaki na formule ya filme nigérie ntango nigérie ebandi tobino anglais wana tozoyoka yango te anglais bato bazoyoka te me bazolinga yango alors tomema yango sikoyo na lingala moni ndenge toyaki donc toyaki na concurrent te toyaki premier groupe oyo tobengaki groupe chrétien ezalaki groupe évangéliste donc on n'avait pas de concurrence mais sinon adhésion na bino na kati ya bachaîne c'était facile ou balaki nano osali kaka théâtre na bino eleki nano église comment vous avez fait pour entrer comme la TV pour antenne A de salon histoire tobandaki na antenne A te baboyaka te antenne A bayambaka biso bao bazalaki na biso mingi bakende mais dipro mpe akende France la Pubu mpe ya Sonam bato nyonso bayambaka biso antuka baza soutien na antenne donc tobandaki na antenne atwaki na frère moko frère Robert Kombo kolo nzembo ezalaka na générique ye wana azali komata ngomba ya Golgota kulusu na mapeka donc kolo nzembo wana c'est un frère ya Branham mais tu vas travailler na parce que à part théâtre tu dois bato ya misala ngana gabi ndo sana na magenya era nezaki sozaïs et frère Robert azaki financier na biso aba sepela kana eloko yango yenda financer pour la première fois to le kana antenne wana jusque là boleka na mukana kata wana to alaka na église kaka na église kaka to saka wa l'église kaka ezosepela ah non to gagner l'église te mais tango to ekobima ekomaki na ba œuvre mosusu neti pasteur Tisiamina sali en passant tango asali CPC na ye pour la première fois bato basalaki campagne voilà ezalaki biso wana on s'est retrouvé amema biso ntina Brazzaville tozosala Jacob Jésus-Christ en action Congo Brazza tuna pays ayambaki biso bien asalaki biso bien tana toseretrouvaki na église na compte wana mais tobandi na antenne A toumelaki mingi te na antenne A Robert Kombo afuteli biso espace tobandi koki et à ce moment là c'est France la Coupe nde azalaki directeur ya programme il s'est fait que France aye kolongwa antenne A akeraka nde bamemaki biso donc banda tobanda koleka totikala kofuta ata un franc te donc tout le temps boyebeli biso tofuta tina ndenge raga ekangami d'ailleurs c'est raga qui nous paye oui raga chaque oui un contrat écrit azofuta biso en dehors ya ba publicité po tozalaki na Chalina
ezalaki na Martina oyo ezalaki mpenza basponsor na biso ya émission etondo kabola na ye 40% ye 60%. Mais azofuta biso sous cachet na biso ya chaque mois ndenge ezalaki bon on s'est débrouillé hein. On s'est débrouillé et maintenant permettre tout ça va tournage et puis matériel nyonso ezaki ya banda na caméraman ba caméra ba lumière pas de montage tout ezaki ya et na récompense wana basenga même biso to pesa mutu moko akoma ko travailler na raga yango alisa la va alisa la tu idai na coupe evangeliste tutindie awa na RTNCD avec ça la formation à réalisation montage asilisi raga engagé donc on est ça va bénéficiaire vraiment. Est-ce que le lot papa il fait la tête il y a quelque chose on a joué à mon point ça va pas il y a qui boyokai boyoka que c'est la taille de Patricia on va dire que non à bala qui m'a fait ça va faire bon oui il faut ça naïe à celle qui a théâtre il y a les centres bon Kiro d'abord azaki pasteur consacré azalaki mondimi simple te alors omoni mutu soki akufi ya toujours barakontare ezalaka na mutu azalaki te akoyebisa okaki non akufi mpona boya secret aliwa nzambe ndai me ongai nayebi Kiro abelaki nayebiki Kiro abelaki ongai nazalaki na Kiro hôpital si Kiro akufi na hôpital fe na ndako te ezalaki te ke bamystique te. Je sais que Kiro avait un problème à cirrhose. Il y a un problème à cirrhose des fois, mais on s'est posé beaucoup de questions. Amela Kamasangate et Jacques Mondengeni. C'est l'homme médecin, balobi, qui s'y peut à Bokoko, Hermoko et ça la Kabari. Éviter sur la début de celle qui s'y Bokoko, ça je ne sais pas, mais qui s'est là, qui a un problème à cirrhose. Pas que ça la même moyen, surtout Bimisa, il y a des bandes à Moka. Donc on attaque pasteur Sony, on attaque pasteur Kijamina, apôtre Tambulukoki, parce qu'il est prêt pour tout mener. Mais son médecin a dit, ce qui n'a pas de rapport médical, il y a cirrhose des fois, on va essayer de parce que le traitement n'a pas santé. Voilà, c'est pourquoi tout est resté ici. Il y a beaucoup de gens qui ont dit ça. C'est qui vraiment passe qu'on a vu ça pour perdre Kiro. Et puis et bouscula Bissopé parce qu'il avait vraiment un rôle à jouer, c'est lui qui faisait les recrutements, c'est lui qui faisait les tournages, les répétitions, donc il y a vraiment un élément majeur. Est-ce que au départ on a une parce qu'après ça t'a donné une baisse de oui, d'un côté oui, je dirais oui, parce que bon, tout ça a coupé par la somme bien aïe. Mais déjà, de son vivant, Azaki na conflit qu'on a groupe Yeki. En travaillant là-bas, Azaki na moi conflit qu'on a biso. Parce que Azaki biso dans d'autres dirigeants, Azaki na 3 personnes d'autres dirigeants. Gabi Kouaka, les grosses nanga. Gabi Kouaka est président, les grosses vice-présidents, la secrétaire générale. C'est nous qui dirigeons le groupe. Alors, ce qu'on a domaine notre PSA qui est, il faut recruter bateau en parallèle pour ça la groupe. C'est ça, on était informés. Tant que Yoki Ango, la complicité na ba producteur on est pour produire biso série wana, mais est-ce que ba voler biso contrat wana et que tant que Yoki Ango, c'est Jacques. Tout ça la même lettre na ya révocation na. Mais il s'est fait que tu as la côté. La Poufi, après le groupe évangéliste. Qui bien gardé, signé, donc cela s'est rétabli, comme ça tu vends ça et tout ça. Et il s'est fait que Dieu a jugé autrement. Mais en quoi est-ce qu'on dérangeait pour te baisser? Maintenant, tant qu'il y a qui déjà assez influencé, ça fait quelques personnes dans le groupe, et tant qu'il y a Okena Bango. Moni. Alors, l'idée est que tant qu'il y a Koufi, et tikali na mito abali
etikali na mito ya bato, c'est ce qui fait que lelo bese ekotaki Marie-Hélène baye kobima basali le réveil alisala abimi basali étoile du berger donc epai epesaki mwa bese ya oui groupe évangéliste ezali mais eza na connotation tozalaka nango au départ parce que batete nyonso baformaki oyo bando sa force ya groupe évangéliste bazali donc bango tout baza libanda en tout cas 90-95% baza libanda oyo baza na Afrique du Sud oyo baza na Canada oyo baza na France bango nyonso donc totikala awa oyo batikalaki mpenza na groupe évangéliste ezaka ngai na ser patime ye déjà kendeki na réveil ye déjà kendeki na réveil bien que tozali une grande famille ndenge toza na saka kobenga na réveil na kojoue ezalaki ya conflit te eya kaka bana bakoli na moto akozwa nzela na zoye kaka na parti nga mpe nazalaki na tante parce que à part théâtre naa na mosala na ngai moi je suis ingénieur en télécommunication donc travaillé na RTL j'étais vraiment occupé naki so na temps ya kosala théâtre yango esalaki ke nabunga même na monde artistique na banda komona na su te parce que j'avais un travail. Ok, mais qu'est-ce qui fait que autrefois au Lombo Kabona bien lelo banda qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui sur le Kabona soit au film c'est quoi la différence? Bon, les intérêts égoïstes, c'est ça le problème. Parce que au moni groupe évangéliste ezalaki na moi façon nango. Donc tozalaki d'abord na sécurité. C'est-à-dire gestion na biso ezalaki mpenza ouvert. Ezalaki ouverte. Oyo moto nyonso abanda oyebaki non Charlina apesaka autant oyo apesaka autant bayebaki ke président azwaka autant vice-président azwaka autant secrétaire général azwaka autant baacteur mpe baki na bacatégorie catégorie A ezalaki neti ya sœur Marie-Hélène bazalaki catégorie A catégorie B ezalaki catégorie C ezalaki donc tout était déjà prédéfini donc makambo ya kobombabomba na kati ezalaki ntango tozalaki producteur JC Songo na management plus ntango aye il négociait les contrats individuellement ezalaki ya groupe te ke oyo topesi $1000 bokabo te ezalaki gode yo ojoue boye okozwa autant yo mpe devos okozwa boye bon bana nyonso ya catégorie A nakopesa bango boye c'était clair ce qui fait que ntango tokabwani souci te eloko toza même plateforme moko ya WhatsApp tobengi yango évangéliste forever eza nango ti de partout mwana évangéliste aza na kati so likambo eza na minute évangéliste mobimba eza informe ezala okende ezala olongwa eza na kati ya comment ça tu peux utiliser ça parce que qu'est-ce qu'il a gagné na kati ya bon nayebi te lokotuna nga mpe qu'est-ce que moi j'ai gagné donc gagné eza nini osombi lupangu osombi mutuka osali nayebi te qu'est-ce que tu appelles onga na gagné ya liboso eza non notoriété lelo nayebani lelo mokili nakoleka esika moko nakozala université nayebi ke wana groupe évangéliste c'est déjà carte de visite oyo bapesika donc wana nakoboya yango te nayebi ke pendant mpe toyaki na évangéliste mwa mike bandako komonana ekopermettre nga nasomba ata mwa kaye ya mwana nasomba ata mwa bike ya mwana c'est ça donc il y avait rien de grand oyo tokobake non togagnaki et puis bamiso bagagnaki te je ne sais pas nayebi te eloko nini ya bandaki kozela aganye mais nga nayebi ke Christian a gagné sur le Lazare Christian Shoga c'est évangéliste ne fût-ce que ça il doit être reconnaissant que non sur le Bima parce que lui est venu n'était pas prêt non non Christian il y a qu'un évangéliste c'est un acteur il y a un produit évangéliste Christian azalaki kaka baki na bapeti ya lisala baye bapeti ya lisala ntango mosusu tozosala ye mpe azoya apa role moko ezalaki wana papa ngwasa nayebi te so oyebi filme wana toluki na kosala Christian okosala ote na koko aboya kaka ndenge badevosi bazalaki aboyi na kosala te tobi okosala abeta yango Christian akomi cameraman c'est la
Donc il est vraiment, il doit être reconnaissant, n'a évité sur le bac en pour la vidéo, mais Christian a moins fruit à évangélisme. Il y a caractère, il y a une connaissance, il y a qui nous apprendre à un évangéliste, puis là comme Shoga, il a moins évangéliste. Ok, les lois à moins évangéliste, mais ça c'est une question qui pose la question sur le corps. Je sais pas si Ngayeyo, sasa ngayeyo. Bonga nalingaki na tuna papa. Lelo conflit eza na kati ya théâtre tino nyonso koyebi kotala tikala lobaka yebi yango te. Conflit ekaboli lelo bato ya théâtre bakomi na 2 ans. Voire même bamisusu oyo toyebi bazala ba 10 ans, 20 ans, 30 ans na kati ya théâtre oyo topesaka respect. Bakoti na kati ya conflit wana moto azopina azofinga moto azoyemba azofinga moto parce que mpo na ye aza d'accord te pour soit aza na kati ya nini na toyebi yango na bango ouvertement aza na sida konte aza na bete mpo na na mikolo toyebaki mpo abino kopesa respect tala bino bango tozala na 98 je n'étais rien lelo so navandi nao na plateau te esengo mpo na ngai lelo nakomi komona ngo kote ekomeli na motema mabe na kini esala somme. Bon, en tout cas, nayebi te nayebi que question ezo tuna partout nazolika ozanga ka question. Bon, na répondaka toujours parce que je ne connais ni les tenants ni les aboutissants. Nayebi te na pe na monde ngana na lobango na ba émission. Ngana lobi depuis naza artiste. Na bandi officiellement na 98. Ezala ba vie otokutaka. Dozi ba groupe Salongo, dozi ba vie sans souci, dozi ba vie Masumu, to ba ebale, to kiti na génération na biso. Dozi ba Elombe, dozi ba Bodo, dozi ba nyonso wana. To leki wana ba ye après biso. Soki eza na acteur moko mibale te misatu. Moko wa yebi ke azwana problème na nga aleka na biso. Donc je ne suis pas dans les polémiques, je ne suis pas dans les conflits. Je ne suis pas dans toutes ces choses-là. Déjà difficile. Oh Sila, oh Belleville. Je ne connais pas trop. Je ne connais pas trop. Non, avant de résoudre le problème, il faut y aller. Sinon, tu es au Kendobeta, ici, moi, j'ai parlé avec Elombe. J'ai appelé Elombe. On a vu des papas à Bana. Le problème, c'est quoi? M'a dit ce qu'il m'a dit, mais avant qu'il a continué. Il peut avoir sali dans le dossier. Mais il continue tant que père à Boutiga. Na sololi na pasteur de la foi. Na tunier avant Bakutana. Avant Bakutana, la soupe Bakutana. Alors, non, d'ailleurs, j'ai un programme, toujours ça, il faut te réconcilier. Il faut te réconcilier. Bon, na kendaki, si la benga kinga. Est-ce que mam sa benga kinga, que non, il y a qu'à jouer, et puis na joué. Alors, lelo na olobate que naza mutu ya sila, naza artiste. Comme Belleville a benga lelo, na obena ko jouer. Donc moi je n'ai pas de conflit, moi je suis artiste, nazo partager ou ba savoir nanga ba connaissance nanga et pas ba fan. Donc ba conflit wana vraiment moi je ne suis pas dedans. Bango nyonso tout baza bato to yebi ndenge to tamboli na bango. Et là on a osenga kaki. Bon, ils appellent pour un moment. Il y a vraiment temps parce que vitesse oyo ba bino ba bango ba yena ngolo lelo ya Android yango pezo ko makaka. Donc na ba fan ba komo kota makambo ngo et puis comme mabe parce que ko fingana comme na ba vie privée, c'est là où je ne suis pas d'accord avec ça. Mais to kotika ngote tozo soutenir bango tozo solana bango na meka jana sila to solola ki na meka websanga mais Belleville na kutena été donc ça la gamme casse tout bon ça madame. Voilà. Nina to les pour ça les exercices capoto là dans la salle de l'entraînement. C'est pour ça que c'est du bango dans la guitare là, vous habitez en capoto comme ça. Mais faut nous ça la chose en métier. Une proposition. Donc la première des choses c'est babi mukonzi alia ka nyamalito imoko. C'est-à-dire il faut que cela na bango individuel. Tena oyo sololi c'est quoi les problèmes? Quand on est dérangé, c'est le pena ou tant aussi les deux éléments maintenant il faut le réconcilier. Donc pour mes alliés à Kobenga bango mi balé tant que papa. C'est ce que j'ai dit à mon frère. Il a dit aux papa. Papa tika na papa.
ata papa za moto aliboma me azaka papa il faut benga bango en privé yo moko okutani na bango abi nasi nasali yango plus de 2 fois mais non na réussir kaka kovandisa bango te ke bazala omona oyo apesi akoya omona mosu aye te mais papa aza kosimpose te akosimpose ezalaka kaka bana wana bacaprice bana bacaprice na bango surtout bana basi bakoli bakomi baresponsable ere moko akogaze mpe pere moko akogaze pere nini olakisanga nini mais ça arrive aussi papa akomi faible devant bana ekomaka mpe soki mwana mati mpa neti lelo tozwa Félix Tshisekedi président ya république azalaka mwana na yo kasi na ogangele nde na moto ogangele liboso entre nous papa ekozala siko na mopanzi na ndenge akalme ozoganga neti ozobondela mais ozoganga donc soki mwana asi akoli akomi indépendant akomi na mapapu akomi na baba wa moyen mwa nini mpe ekitaka mais biso tokolemba te biso toa bapapa na eloko nasepelaka na bango barespektaka biso bayokaka biso donc je pense que tosala tout to réconcilier mais moi eloko yango mpe bandeko mosu babiso sunga te bandeko kaka te même certains comédiens bazo se retrouver na kati ya oui eza omoni soki bazo se retrouver na kati ya conflit là je condamne mais na kati ya mosala na biso rivalité ezalaka kaka tokosala rivalité ngai nasali koleka yo awe biso aza danger oui mais problème na ngai naza nango d'accord te concurrence loyale donc eloko ngai naza nango d'accord te eza ke tokomi kofinga ekomi ya bakanda ekomi ya bakento ndenge oti oloba to wana nde ekomi mabe parce wana moto akokufa ocomprendre mais soki eza nango concurrence moko loyale yo beti obeti oyo ebeti onga na filme nange leki bafani nanga basoutenir yanga oyo ayo basoutenir là c'est autorisé po eza art il faut mutuna moto ekende ngwa mais akofinga na ndi wana ekoluka moto akufa c'est pas bon papa to meke pour évoluer en fait maintenant que le que pode ser bandeko nini oyo bazali oyo bakutaki nanga basala obani na bango peut-être parce que biso bango baye na nsima na bino oyo bozokontinue bango ti lelo baza toujours kometeni place na bango surtout côté ok na formule na biso biso toa baparrain makambo etali évangéliste en général po te ngai na opesa na deux sens parce que bakote mosusu nakotaka yango mingi te so ba vision moko te botambola te bible elobi deux personnes ne peuvent marcher ensemble ka soki bazoyoka donc ngai naota siko na elo ya biso ntango biso tobimi après biso c'était le groupe Sinar que je salue le président Caleb mon pote napesi ye mbote groupe Sinar ke eyaki Caleb aza vraiment na biso azalaki na biso ensemble aza mpe na biso tilo donc ntango tozobanda azalaki na biso azoya tozosolola tokende na ye meme Brazzaville na ntango oyo ya Jacob oyo ya Pasteur Christian tokende na ye tindiki Sinar ke yaka Sinar ke mimi azalaki vraiment groupe moko mpenza frère na biso donc on était ensemble on partageait tout on se soutenait ti ndenge mpe baye kozwa mpe succès na bango mpe ndenge bamati basali mpe kombo mpo na biso eza fier après lisusu nani de la foi aye kobima ye mpe aye kobima na groupe na ye osepelaki ke no tokomi koinonde monde parce que nazalaka na entretien moko na Pasteur Soni Kakuta le général nayebisi ye tolingi tolongwa na raga ere wana batractation ekomaki tolingi tokende na mpe ya son âme la diluya ayaki mpenza abenga biso asaki tolongwa na raga mais akaki kolongola biso na raga te mpo bacondition ya raga ezaki na ye alors nakei omona Pasteur Soni na bino tolingi tolongwa na raga mais tolingi toya na RTAI bandoleka lokola eza chaîne na bachrétien toleka nayebisinga mon frère naopesa conseil moko tant que père spirituel bino ifo botikala kaka na bachaîne wana mpo na nini abi te kote oyo deja biso toganye bato
Ça ne sert plus à rien bino boya côté à côté. Bo faut voter à kuna bola ka filer na biso to tindi bino kuna pour capter bato baza kuna ba ya côté. So bozaka biso na biso, ça ne change rien. Moni alors tant ba kale baye ezaki na force. Si ndenge de la fois pe ayaki, ça la plus force. Mais na mona que Sinar que si lelo, Sinar a fait une école hein. Sinar c'est une école à Binisi Batu, Baté belé. Hein, belle fille wana nyonso na yoka peke ba kopera pe na Sinar ke na ebité ce qui est il était hein badinana voilà ngana badinana ba mastor hein nada ba ngos ba na Sinar vraiment c'est une école la richesse ba asiluzolo donc c'est vraiment une école pour Binisi ba Melina baza ebele ba Teresia baza vraiment ebele laisse na ba groupe mosusu pe ba fini ni kona pe bazo privé pe mpoka ngo na époque na biso bon wana bazaki nano te tokutana mpenza te neti ngai na sila toyei kozwe kaka na SP banzonzingi mingi nazalaki te banzonzingi tana te moto akotisi ngai na monde ya nzonzingi eza président kaka donc ngai mpenza na nzonzingi natikala kosala nalingaka yango te bon namonaki yango eza monde moko ya baproblème tanda obanga bangango mingi ono kuna batielaka bapoison kuna baswanaka kuna baconflit tomoni sikoyo kokota na monde wana ezalaki mwa mobulu esiko Caleb moto aliboso akotisinga na monde abengi nga tozosala bafilme ya Sinar ke eleki na YouTube eleki deuxième fois après SB mpe azwi nga tosali bafilme ebele déjà na SB. Ah oui, hein, ils en ont bien, ils ont bien, parce que ce qu'on peut mettre la discipline à moi, hein, discipline ya yo et puis bah idée ni nous y nango bah ambition nous en a. Ce que quand on a poto, quand on a oui, il y a des problèmes, mais c'est pas de bazar, surtout bah artiste. Les gens de sikoyo, n'anga te bade nganga star, hein, naturellement, n'anga bade nganga star. Pour star on a yebi, comme on est. Moi, je faisais serviteur na passage na SB. Mon pépé, vraiment, tu as senti que l'autre côté na SB, parce que na SB, va considérer Kinga na niveau mon corps, n'a vraiment répondu. Et dans ce sens que tu as les films retour. Ah oui, mon pépé, c'est là qui m'a cassé. Dans le premier film, déjà tout ça là qui, ça qui n'impacte ma cassé, bando benga, bando ba commentaire, on a comprendre que ah, ils ont montré mon côté, ça va, hein. Ils ont matisapé, la côte, vraiment, ils ont là qui. C'est un message, SB, peut-être pour le moment. Non, SB, merci à Mams, qui a quitté notre botanité. Merci la collaboration, merci la considération, parce que Mams est vraiment considéré. Et puis, là, on a CP là, ma casse. Plutôt bande à tournage à reconnaître que non, celui-là c'est un serviteur de Dieu à lui bande à Kambabisona. Son moutandimi qui au Kambaye na prière c'est qu'à considérer. Alors là on est marqué. Pourquoi on va pas parler de l'influence? Oui, mais est-ce qu'il y a une influence? Autre chose pour une nomination na trophée na Uganda. Autre chose la nomination na Uganda, c'est que Musala bato bele bayebi yango te bato mingi tia babo yango. Or par contre il faut soutenir eza eloko ya mboka oleki ekende na Uganda mpo bayaka mibale fo ya awa eza honneur ya biso eza international. Lelo Papa Godé na likambo ngo zolobela ba trophée oyo eza concurrence ekozala loyal kandi olobi yango na kati ya mboka mais ntango déjà ba nominé moko na bino libanda mboka on n'a jamais vu un artiste pour soutenir, même faire une petite vidéo. On a relobé ah si la bissa le nominé, qu'est-ce qui fait que beaucoup matin à niveau monter ma béwan? C'est ça le problème.
likambo mpenza nde yango wana biso likambo eza likambo mboka yango tomona même na monde politique soki nga naza na opposition nyonso bakosala koto il faut na boya c'est ça le mal mboka de se développer ndenge wana te culture pe koko se développer ndenge wana te tana ba gegera entre biso c'est vrai ya neti twana nga na yo na ndaku to mwasi na mobali excusez nga oza mwasi na ngate to mwasi na mobali tolali na ndaku to swani avant tolala voilà ay na butu moyi da koti deko bana ko to swanaki eza makambo na ye atala non era nano to bongisi nano soki bitumbane sili après tozonga ni makambo na biso c'est comme ça siko eza bien te non c'est pela na lipambo le bible lobi soki mupepe ezofula epa na yo ezokota na lupango ya voisin lobi ekozonga pe pa na yo il faut yo tika kokanga mire te kena mupepe kende kuna te oya ko apambwama non il faut tika muninga apambwama sepela na bénédiction ya muninga soki yo encourager ye lobi pe kozongela mais soki yo lingi kaka yo bénédiction nzambe mutapesa kango donc moi je pense que ba artiste tous à la unis tous à l'ensemble to défendre cause moko eza culture ya mboka na biso soki moko na biso asali eloko ya bien tobeteli maboko koto wana osali bien neti na kao ezosenga to voter sikoyo biso so to voter te est-ce que baugandais nde bakovoter mpo na biso non donc voilà quoi conseil kana opesa yango na baartiste nyonso tomona kombo asila te tomonaki aza artiste moko ya Congo voilà mais parmi babiloko oyo théâtre zo souffrir na ilo moko so inde soki ko jouer pas moi OK jouer peut-être un petit jeu jeune SB directement ba commission ba étiquette batika biloko wana ba orater ba talent pour rien vraiment batika biloko ya te biloko na bimisi na SB ya kanga na bimisa kuna te do bango baza na besoin que eloko ekende liboso do batika soki bango mibale to bango misatu to bango mine bana ba problème moko na kati na bango basuka na niveau na bango surtout ba artiste aza libéral alors avocat ausambela yo ausambela ye ausambela pixé te que non pour sambela mundele wana tomona ba avocat uti banda ayi ko plaider awa donc ndenge ba artiste baza donc toti kabiloko wana bao baza na el moko na el mususu batika couloir wana vide c'est-à-dire so bana besoin nanga bana besoin ya artiste mususu babenga ya kende a exhiber loko na ye c'est fini s'il y a que na ye donc totika vraiment ko mélanger makambo ezala malamu peut-être le salaki na ou alilo différence à côté ni c'est faut que le basato na ba planto planto c'est réussi la positivité la négativité ainsi de suite. Bon, théâtre biso to salaki, tant le biso c'est-à-dire évangéliste. Non, c'est ensemble. Donc théâtre à l'époque wana, même concurrence à l'époque wana. OK. Non, na tant wana concurrence ezalaki nango ya bien. Na ebeki nga biso tondo kutana na groupe sans souci. Sans souci ezalaki mercredi na 21h, biso ezalaki mercredi na 21h. Bango na antenne A, biso na raga. Mais mokolo moko te to swana na bato ya sans souci. Non. Ezalaki bio travailler de façon que na 21h bato baza la brancher na côté na yo. OK. Azaki facile te bato ba vie sans souci aza mutonga na hotel na été. Mais musala kaka. Ezaki ya conflicté na ndoko na ndako vie sans souci na lemba, moi si na ye mamado, pire grande sœur. Donc to na biso bien mais tant que to kutani na scène, ye aza na air na biso na air na biso mutamta abimisa la cartouche na ye. De série wana ezalaki bien. Mais pour moi ezalaki pe que na série wana musala ngo ezalaki makasi trop. Parce que toi qui n'avais vraiment na mbongo te, neti lelo comme YouTube, azo futa balar, no kino obeza masolo ya YouTube. Bozo balar, ba IBA, ba nini ezokota. On comprend mais série na biso ezalaki te. Moni série na biso ezalaki te, ezalaki penda to za balar na biso ya poche, er mo to Thérèse ma biso. Raga asimba ki biso moins bien azo luka biso même ba sponsor ba publicité tozo sala tozo kabula ba pourcentage le paiement sponsor vraiment mon boulot bino ko siana vous avez un sponsor oui c'est na biso zalaki ba producteur lele ko mama tata ba producteur bazate lele ko ma yele faut foot espace ngai premier voiture na tambola na on a vie oyanga ezaki Mercedes 230 na somba en Allemagne
na sema na mbongo nanga nana cousin nanga mwaza na Allemagne asombelinga mais po elongo Allemagne ekoma awa producteur mtasalaki wow donc akezwa ngo bayeli eti na Belgique na Anvers atiango na mai afuti ekomi pe awa adedouané yo zwika ngana zwika na zango na oshwe JC Songo OK donc omoni ke ba producteur bazalaki mais lelo yo ba producteur bazate mais lelo yo pe si fotoloba concurrence et comme pena lelo ko soit na kofinga na tolo bango pe comme pe ki te mabe to ko jalouser moninga bazana mon pifo papa oninga oui zaka balare ba gaz kaka yo mata dans mon pierre pe ko bakisa pe ki jalousie bongo oui pierre pe basa yo bi ba famille oyo ba pambwama bandoki bazalaka te so tanda ba famille baza bien oh wana za directeur wana kuna za ministre wana kuna za jamais okanga mutundo mais kaba famille ya biso ya babola oyo ndo kaka tipo la za lineta pembe c'est kazala cho omoni donc kibobola peza mabe yango bi pauvreté faut ko boya ngo amen faut ko bengana ngo na vie voilà les appels na artiste oyo pe basala pe musana bango comme il faut de le voir ça musana bango mais comment on va prendre millions na télévision alekia pour lobela monde comme sous artiste ça dit ko komisa ko yembela est-ce que c'est possible aussi? C'est ça normal. C'est normal que pourquoi qu'on les la TV oye obineli papa sans souci. Bon papa sans souci c'est encore pire. Na aux yeux neti Christian Shoga, Christian Shoga mwana na yo. Oleki lelo bandelo ba Christian Shoga za fait aleki bino nyonso ofingi oyembi ofingi batu mususu pona Christian Shoga. Na wana na encourager ngote artiste il faut d'abord yo moko za na confiance na yo moko. Hein mutu il faut za na confiance na ye moko d'abord. Mais surtout tous les artistes. C'est vrai, le niveau est la différent. Tant que le branchement, mais en côté, et l'ongola na identité artiste. On est comme désespoir. On est comme désespoir. Et puis, yo artiste à cause de la fan artiste était. Au cause de la idole na yo. Netinga par exemple. Nga ça na ba théâtre. Mutonga na tiana mutu na nga ezaki vie kwedi. OK. Donc nga ba la vie kwedi très bien donc na baki. Mais na regretta que loko moko na tikala tourner na yete tia kufi donc idole na nga pendeza ki vie kwedi maiputu donc so na tali ndenga zo jouer yango moni na garda na nga kombo na nga na nga pe naturel jamais otianga na tia ba décor na changer ba langage na sala kangote na landa na vie kwedi ndenga zalaki alors artiste il faut en confiance na yo moko il faut mindima d'abord OK donc na ko yate na bando yembela Devo a danger. Les artistes le Rwanda. À cause de moi gaz. Mais en gros, c'est un truc comme un fan naïf. OK. Voilà. Mais balé qui nous, photo comme je vois que va. Combien la souka pena? Balé qui nous au monalelo, baga influence pe makasi au sota libobino, sur la leki na chaîne ep, mais na liga na SP baxelenga pour plus, de comme soupe sur la leki apo baxelenga pe plus. Et la balé qui te ba oh, nous avons parce que génération. Mais la majorité mingi ba basali pena ba chaîne B et le da balé qui na bon mingi ba chaîne ngo pena yebi yango te c'est ça aussi le problème nga zana na lelenge na nga ndenge na nga ba chaîne mingi na yebi yango penza te bobo oui na mona kango aida oui na mona kango ada pe oui na yoka kango na tala ka pe mwandam mais belle vie TV pour aujourd'hui on tala ngo belle vie pe na sina tala ngo mais nga za nanga ka mutu abatu o nyoso amoni ke dernièrement petite sœur nangai nani ifoku abenga kinga Renate na kendeki na beti deux films pa na e elekaki nango bien donc nga za vraiment ouvert nga za na ba préférence te que non ba tendance nange za boete o nyoso amoni ke akoko benga ngai naza dispo ba mimika bongo banani amoni akobenga nga naza dispo na retrouver. Vraiment, on est arrivé à la fin. Merci beaucoup à Papa Godet. Vraiment, Zaki ouvert, vous avez répondu comme il se doit. Merci à toi, ça de partager ce plateau avec moi. Bien que non, c'est Kagaka. Merci beaucoup. Si ma caméra n'a accompagné na 3 bateaux en même temps, Nazana Jack Kanangila, Nazana Enoch Luzolo, Nazana Mayele, Azalarawana, Bomon Numéro, image de Sadiki, donc toujours Koloko Pango Babana Okala, Baïbian Kitoko, Netika Poche Nabango, Ya Elamba. Donc, papa, merci beaucoup. Tu as la source de besoin prochainement, tu as merci beaucoup. Nous avons Pambola Bino.
misala ekende liboso chaîne yango emata amen surtout que vous êtes mosali ya nzambe toyambi yango na en tout cas bozanga eloko te amen ka ndenge nzambe alobaki kayebi baprojet asalaka mpona bino baprojet ya bien baprojet wana ekokisama napesi mbote na baoyo yanga nyonso bafane na nga tout de partout oyo na kotanga bakombo awa te nzambe apambola bino nyonso bokonde konsoutenir nga lokumu ezonga epa nzambe apesi biso pema po soki ye te mawa tro nde lelo ekoma lisolo me loko apesi biso su temps toza wana kaka po tokoba mosala oyo aponaki biso. Merci beaucoup papa, merci. Ça doit être l'utilisation de la merci na bato tout ba l'inscription ensemble biso et c'est que ça va envie façon soutenir mosala ya rami mingi ba liker ba partager ba faire commentaire ba sauter publicité et puis ba commenter surtout que ndenge ya bien on peut tout dans pour ça c'est pour suggestion conseil et maintenant la bienvenue de tout bongo na grand système boka na biso. Merci beaucoup na opportunité possible sur la papa. Merci. Merci beaucoup. On se revoit très prochainement sur ce même chaîne avec un autre invité. Très prochainement. Bye bye. Robe de gloire très disponible chez nous. Vous en avez besoin, contactez-nous. Talaba robe bisotoninga. Robe le pesa lokumu. Robe bois qui moi si bon. Moi ça longwa boya commander ngeni. Atayomro moi ça boya aboya rola taboué pour la tani. Veut dire tunique de gloire to benga robe ou tunique de gloire. Vous en avez besoin nango, contactez biso. Boromona et ko se défiler awa ya bandenge nyonso. Olingi ya boy. Kakayo, olingi o ezoleka. Kakayo, olingi pe eza na ngambo kayo, misusu pe ezo ya lisusu. Donc bongama zala bien, eza pe na prix moko très abordable. Biso to linga kozala ba femme respectueuse, yango to lataka toujours na ekenge mingi parce que talaka ka pardon so ntayi bo feza na ekenge, moi si wala ta kitoko, yende moi si ba pesa ka lokumu ya solo, mama ya Congo, to pe moi si ya Congo, azali moi si ya lokumu, il faut lataka na propre na soin pe na so ntayi bonyoso. Olati tunique de gloire na yo, soko lati yango na ta. OK bureau okutana chef de l'état neti tembe okutana chef de l'état so polingi li pas passer moi tourna papa moi suki maboko boaki moi perruque na ngai boye moi perruque amulai kande yo moko olinga otiango sala ka moi bien babi pe na poto kuna ke non mulungeza makasi moto de bilamba olata yango ta mpepe ndenge mimango elemba oyebi yango yango donc olati yango moi tour olingo ke pe fête anniversaire à moninga to tindelo tunique de gloire et ça lui bien. Donc on a besoin d'en hésiter même pas un peu.